Bonjour maman. Bonjour. Eh, eza commandant no ya quartier hein? Na suicide ya mabanga oyo ezalaka awa. Eh, Soda ya quartier, limbisa maman. Nayoka oloba. Fufu bapesaki biso basoda na bandi kolamba yango etebi. Limbisa ngai, okopesa ngai kaka mwa liboke moko fufu. Eh, papa zela, papa zela. Nakanisa fufu. Zela nanu s'il vous plaît. Yo ozosenga mbala moko osimbi. Eza nini yango na yo ko papa? Te, ya mosusu. Apesa fufu nanga. Ah, Boniko. Mama. Oh. Mama, baloba mabe. Soki soda ezosimba te ke okumba ta pusu. Oh, boniko oui. Oh, oyeka na mesa moto kosenga directement ozwi basala bongo. Mama. Oh, soki soda esimba te, kende okumba pusu. Un officier lokola mama nayebi yo. Dernièrement osonaki na maître Boda. Ngam nasilisaki bino deba oyo ezalaki awa. Obosani ngai elongi na ngai mama. Pesanga fufu moke nakangisa fufu na ngai etebi. Pesanga fufu moke so bafuti biso basoda na kozongisa. Sikoyo nde elobi nini? Oye odefa? Bamona kodefa na kozwa fufu ya mutu. Tu trouves ça normal? Baye kodefa bongo? Limbisa mama, limbisa. Nalimbisa nga Nzambe. Eh, zela kosimba te, kosimba biloko nanga te. Oh, eza nini yango na yoko? Soda eza nini yango? Oh. Maman. C'est respecté. Nasengo ata fufu moke obo opesa nga soda. Oh. Ata fufu moke obo opesa ngai. Badefaka bongo? Ah. Basenga bongo? Malheureux, omoni nalukaka yo mpenza partout nazwaka yo te baninga nyonso bapesi nga bamakelemba basilisi e mama etikali kaka yo lelo mpenza nga pesaka kaka mbongo alikelemba naoyomba te mama fona c'est normal fona ya mabe naoya bien te fona ye mabe omoni sujet o nga na fo tozalaka mabe okopesa nga mbongo alikelemba kata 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 criminel Teteli, bokangami, mutu na tinda na boloko. Yo, mama, nasengaki yo fufu na ndenge mayele awa kabela nga ata mwa fufu mokie oboyaki. Tama munzambe asalaka. Plena ye azoyo kodeklare oyiba ye mbongo. Nayiba te, nayiba te, ezali kelemba, nayiba te, mokonzi nayiba te, ezali Mama, mama, koloba su te eza plena na ye. Mama. Natika biloko na nga na nani mokonzi? Bongo français nake komela na PV. Oh. Français nake komela yo. Na ba na ba absent na ba viki na ba point. Autographe en français. Oyo ba matisa ta ba kotanga français ba ba comprendre kota criminel. Nasengaki oboya kokabela ngai. Oyo mitifi te. Ezali kelemba, ezali kelemba nayibi mutu te. Ezali kelemba papa. Ezali kelemba. Ah, ezali kelemba. Malembe, malembe, nayibi mutu te. Nayibi mutu te. Nayibi, nayibi ezali kelemba. Mama yo osambi ye mpe asambi nyonso tokomi na PV justice congolais sikoyo elingi ekata likambo justice oyo elati nga teni oyo oyo eza blouse ya mama na nga te eza veste te eza fashion te eza teni ya la police soki ata tena na polisi okolinga bakanga yo olingi olinga te eh. kanda ovimba boye olingi olinga bakanga yo otosi nga mpo na tenue ya la polisi yoka siko tenue ya la polisi ezokata likambo ndenge asambisi bino mibale bongo français oyo bakomeli bino awa na bapv na baabsa eh, naokata likambo boye oh ok justice ezokata nde nasambisi bino mibale bava makata befo nayoka bino mibale excuse mama tokosola mopanzi yaka mama nalingi tosolola ya yoka te justice enge etuna yo boye ndenge alingi akata likambo alingi azwa pourcentage apesa yo yo gagne procès oyo bénéfice ya justice ya nini justice enge eyeba nga nafuti bambongo na nga amande nyonso nga nafuta bo justice bapesa ye napesi kaka mwa quelque chose ata mwa 2000 mwa 5000 c'est tout mama wana o néglige justice ozoloba kopesa mwa 2000 papa na néglige te mokonzi na néglige te ozwi mpe maboko yango panzi ke nazopesa ata mwa 2000 wana justice ok mama vanda na kende kuna mama justice oyo ekomi bino bafrançais oyo esambisi bino elingi etuna boye soki akati likambo oyo apesi avantage na yo opesa justice nini premièrement na napesi mai ya biki na duplicateur nakopesa justice nzombo nakosala nakopesa justice na kolambela ye nzombo ya mosaka namemi ye na ndako naniki justice makolo eh. napesi ye mpe na nzoto Maman, prison. Papa yaka, mama yaka, yaka. Apantiya yo. Mama yoke prison. Okoposa yaka. Oui, chef, je suis là. Apantiya. Apantiya. Oyoka question na nga bien te. Mokonzi osambisi mabe. Mama, nde nasambisi dossier oyo. Ndenge justice etali ba avantage na ye. Yo nde olia njombo. Yo nde bapasa yo makolo. Yo nde balalisi yo na chambre ya 3 jours. Justice eyoki ebele. Matoi na ye ekomi kaka. Nakolobela yo verite nyonso te. Justice esambi boye. Na ndenge ofundi mama oyo ke ye azwaki mbongo ya mbongo ya nini oyo eza likelemba mbongo ya likelemba mama alobi involontairement involontairement mpe basambisa ngo na justice mpe tokatela yango likambo moto aza mpe azwaka raison na kati bongo oui mokonzi zwa moto otia na kasho yaka boye yaka boye osambisi mabe osambisi mabe madame komanda osambisi mabe téléphone osambisi mabe komanda asambisi bien natuni oka question oyo natuni oka question moko oyo Joseph Kabila atunaki Tshisekedi na Martin Fayulu oyoki réponse opesi nga mama na bayoka Tshisekedi mama ozwa pouvoir orépondre nga bien makasi bana mpe ya justice na biso papa na seli mpona tali na kato fina ye mpenza asuba ata te asuba ata te mpe asubisa ata elongo mpe amande elongo tala na bansele seki mwa mwa akosouffrir akoke zelo omonana bo français nakomela ye mama bamona te eloko moko susu awa bamona kamona te te kamona te te. Oh my God, no way, yeah, yeah.